Malende biso nyonso ya ngalo grâce ngalo TV babi s'abonner ya onde ka makambo mbote na bande onanga nyonso bandi na biso nyonso pinza surtout ba fanatique ya Nikleti Zola Aigle Noir donc on est là toujours pour continuer ka kopesa ba conseil pour ya onde ka nzamba tinte biso na mokili donc to kotika mabeza mabete quoi babi bato ba fort ba soutenir ba faible. Dans le corps, il faut fort, faible, il faut simba, on a beaucoup pour téléma pour ça la bien. Vraiment, on a profité de ça pour te voir Jomas. Jomas, babi Jomas Tara, yo na kata Paris, na lila fort, babi mbala mwindo on mbala mbinga. Na lila fort, grâce à l'eau de moi-même, avec moi ça pembe. Quand on a mis ça dans le parce que on a su qu'on a le matin. Il est aussi ça. Avec grâce à l'eau, babi moi c'est femme battante quoi. La patronne babi indira makambo vraiment na labino fort le to ka faire ya ka ande to misana ya libolo le to beta kama sola mosna mobali lelo lisusu on continue toujours go sola na bino pe ko lobana bino alo quoi era mamba faire libolo na likata le on beta masolo nanga esaka pour la propriété ya basi vraiment maman na yo ki soni pour degré ba pelo ngani kret na zui non na zwangote Mibal ba réclamer ka ba mama boyo kusanga soni bongo poani ba mama botu kusanga boyo ko na malani na biso nyonso balela Nikleti Zola vraiment na lela bino fa kapana lela bino makasi vraiment fanatique na ngamo na lela bino ya trop babisa boni na grâce ngalo yango kande makamo oza bilenge o wapi oza lenge o wapi kana kata grâce ngalo abi grâce ngalonde ka makam na labino ya trop ba fanatique na nganyos ninga bino mingi vraiment to benga isa ka bien to komana ya okandi ça Nikleti Zola za la vrai pe bien vraiment on a profité ko pesa mas mbote na grâce ngalo babi moi ça pembe tina nini ono lo bana kombote bobange leo na ta kombote babi grâce ngalo ma patronne babi moi ça pembe bazuo apidi bina profiter ce que pesa mbote na mobali ya mwindo babi mtakangi Paris mikolo babi grâce mbinga ya choco frappant bazuo babi Jomas mobali ya télémadi Jomas de moi-même talara na lila trop ya fort vraiment non c'est bien la bino vraiment babi to benga le to aka faire ka libolo na likata kandi to message za na bino bon en tout cas mabozo kisanga soni ba mama non ngaza ona pona bino ba mama mobenga to solo lango to solo lango ba yaya to beta lisolo ya kati ya masolo ya osakana kuti ba papa ba obenga babi ngamos nanga awa alinga kosokola pa mpomba te alinga kosokola rare chérie de moi yo boyo sokola Bosko mbano se retrouver ndeni ata yo moko babi mai ndim déjà l'eau c'est la vie dans le bon ton en français babi l'eau c'est la vie mai ezaba moi tant sokola na yebisa ki bino bien tant on continue na kata douche bino mbona ba douche ya likolo mai ezobima cha o sokola libolo ndeni o sokola libolo bien te faut na moi petit so na yo tozolo ba trop pour na ba maman un peu petit sono moi propre qui on a kacha douche au tchango mai tant au sokolo ni kinzo to bien au tchango mai ti au boka na kacha libolozo nika nous allons l'aise mais c'est bon mais sous citron affaire à citron vraiment citron zo aider biso citron ezana ngote soki ya kisi soki ya wapi on a dans l'axamino o yanga o ya bino non c'est mieux qu'un citron et dakama kasi na kati nzoto ya moto to ya mwasi plutôt mobile et puis ne sebino mwasi azaka na makunza te il faut ko kata makunza nyonso otikali pe ndenge babota o mama ka benga o Nikleti Zola nga mobile ngani nga makunza te za mabete za go mobile na yo mais un peu diminuer yango kolinga teza milai parce que soza milai makasi au moins to bando aussi banana mobali na affrontement wana uzosala dès que boso la affrontement wana ya omu te sala ba poilu wana kozokisa papa likona muto likata na yo mona zoki soki ya mona ngota oyeba ngote mais tango kende sokola na mai na douche okoloka muto apeni na ye ebandi ko suwa ye
or c'est azoki déjà yo moni nga na sepela te ko zana makunza moi ça zana makunza te katango zo moni ko mobali linga makunza odimina ngo penje sende ti mo ba sende obini ba sende telemate bana siko vimbi se libolo likolo bo yango siko ba sende o so longo bilamba longo likasonde salago obini salago sondo kati makunza no wana pena propre bino zoni pena nde babota yo jusqu'au citron bateka ngo partout ils ont na poto ozo citron na supermarché na ba kin marché ozo na Angola Afrique du Sud Lubumbashi Kinshasa même précisément Congo okozua citron ils ont mbuma moko esami ils ont naturel batango bangre chimique te pe kola non quand ndo lona ngundia masala ngo elona mabongo ekola bongo ozongo kabolongo katikati très bien ozi coton o fini on a kata coton wana etondi o sokoli na libolo na bien ozi coton wana koti na kata libolo na yo ndenge ya ke bongo citron ninga va na kata libolo azana pa aider yo abenda perte blanche nyonso ekita okoloka sokoti na kata libolo banjo suwa yo obi so poani po écouter infection na kati ce qu'on écoute infection na kati wana po ya longola yango il faut ko tsaka yango eza excité et te ke lelo che lobo baki lobo kono baki te ko sa ngo bongo te o ko to man keta lo baki te na be o sa ngo kirte ata après une semaine ata après 5 jours pour ce autres tango pon après mais comme so libolo mu kié papa si ba o bien ezate bon monde à part ça ceux qui au kamolango avant au kamolango même ozusu ndambo yo tikaki opakolango na sama peka opakolango na katikata mabele na sama mabele awa c'est-à-dire tomboli libele opakoli citron na kati ozo tombola libele ozo pakola citron na kati awa na katikata biso basi opakoli citron tina nzela masoko citron wana opakoli yango vraiment bien avant même que sokola ba mama même moi mobali ata bino ba papa bosa mikolo bosa na parfum te tiens non parfum part ce que yo pokola ka citron na nika penan citron na katikata mabele awa bomoni na katikata mabele toto kaka biso maso to yati suche monde salibu ezo otoka motokene ezo uta awa ezo kita awo bomba mana katikata mabele il faut ka mobali na cha muntu na ya kata libele na ayoki odeur bimi na kata sa mabele na yo et ko étouffer papa awa l'aise. De nous, le corps, que chocolat, tout le monde parfait, au tchétché parfait, pour bien sur le kitoko. Non, ça n'a solo naturel. Moi, si vous avez un solo naïe, moi, bien. Selon moi, on a salé la moissie. Et on a une quête dans le Sengabino. Ça, l'expérience dans le monde. On n'y qui peut nous zuper na citron, ni qui na katikati ma belle, on n'y qui na seya ma belle, na katikati awa, na biso basi awa. O tchétché citron o niki on a citron o na sima masoko na katikati masoko na nzela lisoko o tché citron niki citron bien là tina kata mto mabele po mitu na biso mabele pe bomba ba salité et vendre la salité o senti ceux qui mobile nazo melo libele avo bosi bana ando ka ndeti sikindenge ndeti mo ba zelo na kata mnoro sunde ni gumo bo bien te do simbi libele nao o juste citron o zimbumba libele o koti na kati ya eloko wana citron o niki tika o yesu awa niki quand o pemi o zuta moi 15 minutes 20 minutes avant même ko ta douche ça dit citron ne kotu na nzoto citron ne kotu na nzoto sikoto ngokende sokola ma chère ko tal parfumé o de yo te ce que yo moko no senti ata otoka mingi mutokeza su mingi te ata yo papa okati ba poala sama peka na bien okati makunza na bien okati te makunza na sama kata na yo o fronté zo citron na kocho na kata sama kata tomboli mabindi na yo cheche o niki o mpanzi mais ça bino mbele pe bimisa ka solo ngai changer caleçon de gonanga mobali et ça la ka solo mabindi na solo mo nzamba lola ezana solo mabego nzimate. Il faut que ça la propre bande on a basi pe mibale propriété on de sala biso kabaya ya baya kito mobala ya kanu
mbal mo tinga ma fi mo be makasi secret non la so tanga wiste tanga wiste za pilipili ata bino mo ndio ngata tanga bino ba sa mo bakaba tanga wiste ena ndiko na mo sabe kabini iglesia no utser mo ba leksa na tanga bakaka tanga wiste tanga ngari mama tanga wiste ko bebi so lidesu lidesu ke panza nati nzamba okopanza lidesu ko bebi za boro yo tanga wiste imagine tanga wiste na yo mo so meli yango na moteme sala ndeni to pe na monoko ezo soa suko chona kati libolo eza ndeni okamta komika boye pili zo soa na kati libolo et puis bato miso bazaka atuti tanga wisi wana asangi atiene ba pipila mike wana opona libolo eso na bien o te pose libolo muke ukuta okosi libolo muke za propre ya mwasi ezo compter na propriété na mai ya osokola etanga wisi te yo tu vas te retirer boso au panti makolobi mama kaka bokomi kabo libolo moto ozo yoka moto ti na lifuni zo swayo pour bakitanga wisi ndo na moi sivana na yo ngana oyebisa yo mais kasa l'espérance au monde ko baka no tanga wisi te tanga wisi za ezongi saka libolo te kasi baka tanga wisi ko sokola te yo baka tanga wisi ko sokola te basi ba yo bongo na tanga wisi o ka pendo ko pela moto na biso ba obenga mama l'exception to siba na non l'action ni basi ba na ndeni na téléphone ese no la sabino no pe sabino ba position so dépendre na mutu pe na taille ya mutu okuta mutu musaza muni lokola nga yo mozo yo chema kolo likolo po libolo na esa la bopo atayo poso on ata muninga yo kango non ayo kagute ayo kelengite il faut ouiller ba kosi et puis ba lenga na esa bino il faut y ba mamba aussi ba faut na stratégie okuta na moso muni lokanga so ebosi bate mais support o sopona mabela oyo bizao onga lingamba likata munene eza na problème te aza likata munene aza likata muke problème ya izaka yake aza na stratégie ayeba ko siba et puis pe mama kuta propre tal elle mi bali mususu wo pena likati teni pena boyoka pour ça que l'idée soit télémi ya sala ba jeter Sambalone, on sentit l'idée sur les mieux. On sentit mon bal lengi, mon bal la propre pinza, yumungo vandi bobi, on va le kinga. De yomo on a kata moté mon lobia. On peut tomber les kata soin. Les kata soin, les sans tâche. Les catalystes, ils sont contents de les catalystes. Aussi, non, peut-être que vous avez fait les catalogues, le quoi bonbon, le quoi lait caillé, le quoi chocolat. Ah, mais ça passe à moi quand moi aussi, voilà, ça mystère. Ah, mon vieux de moi, Georges. On a producteur dans la moko. Dans les laïcs, ma belle. Abi Georges Bofenda. Georges Bofenda de moi-même. Abi Georges Bofenda likonzita mobala mbinga mobala pembe bongo. Georges Bofenda likonzi a télémiscope. Atikale mutakala. Obi mwenye yoka. Mimi liko aza likatalis liko bacho angajami. Mon vieux limbisa gebo. Non kokate. C'est quand on peut me motiver la rafaka dans le baon. Abi on a producteur en éclat disons la aigle noir abi ndim da sala abi Georges Bofenda ndim da sala éclat disons la zala. Donc tinga na télémina vandi boy ngile boy la lendi boy. Ça disait pour na Georges quoi. Boyi banga ete pour na bunda na ngana yo na bona ba problème. Boyi ba ka bo continue chaîne na bato pa oyibi producteur na OK. Na kolanda yo. Ani ngana ba jeune Georges na ngate.
petit que la bon vie de moi-même mais on va la permettre na ndinga likata babi likata soin eh mais tala on tomba monsieur na ça nous on va donner base pour ça va jeter on tomba monsieur likata soin lisse ça dit sofi balikata zo ko lengi miso ekangami obio seigneur ku mama na onkolo ndiona likata na kata munoko on dit tu ulia le kai on dit bonbon on dit chocolat on dit do uka jolibilité lengi mo ezo matayo ozo kama bele cha chu na nguba sibiote ozo ka libeso ko na kacha chu wala yoka bozo yima li catalyse na zo salwa ndio bali soza propre ça la kelengi bali soza propre ça ka guru na zo bisao to muninga zo ngunza ma ayela sa makata na zo fiba yo petit ka changer ka caleçon le ko na zo sabino bali ona mibali bozo na système changer ba caleçon quand so mo 2 fois 3 fois te ça la likata so langai oyo bebe ça la likata na yo moko eza na ngolisi eza na ngugu ena ngwelengi na kotala tiki ba négligence na ko banga malili obia nanga mombali sangolote na yezo mombala yo kansolote alumba kasolo ya ngai loko apondo elali ponda limbondo siko obisona ondeza sokola makata na bien là sokola makata na l'aise tombola pena mabindo bwaki mayo niki ezwi likata pena simbi yango simbi pinza likata na calmement au moins aux à l'aise au pangusi yango calme pena ese bino ko pangusa nzoto so sokoli faut pas biso basi bando pangusa na sama beli na mitwa mabeli tina nzela masoko faut lekisa ke sui lekisa esui na nzela masoko na po mai wana okotoka nongo zo toka on desala na sia masoko na ona nzela masoko na yo opangusi sui na bien koza la presete oye na kata libolo fungola libolo na opangusi mai na nzela wa libolo o bongisi yango do pangusi bongusi na sana bele omoko lati lamba opoko mafuta osa l'aise muninga tout yope aoki odera bien mais yo soutien bando lata 3-4 jours bien ninga soutien et telingisanga mabele soutien ça la bien yaya yitu ngama na soutien wana yitu ni yotomba bongo zotoka otoka na sama bele ozotoka na sama peka ezo bebi sa soutien yinu ngaka soutien wana changer soutien bébé et ça le bien et ça le canon et ça le grande fille abelo na yo moko mto chango soin pesa ko mbongo chango soin na linga bino makasi so abapelo ya téléphone ngi soni ba bisanga mamba moi sikutu awa esalanga pasi biso nto simba ba papa bo kende wapi ba le sikate biso to komisa bango ba bébé na biso ba na biso che o simbi papa na mutu Melisa libele papa ko mara bébé na mama wana ba ko mara ba zoba Melisa libele fibisa libolo fungola makolo bien là otomboli makolo fibo libolo afibio lidesu emba msuba fiba mama bolo makasi ndi matin so fibo libolo kutu tina kutu osibo ezati obi ya yo mudela ofibi na libolo yo afiba ngara nale na bino ya trop et ça la ngab beso no ka ba pelle na bino que mère kudungana momina ngato bongisi mère kudungana momina ngado elengi kano et ça la bien on comprendre que ba conseil na pesa ndo nga basi ezo kota sadi bazo salela yango sokola kama chérie et ça le bien ma ebo mangate kata ote et ça le lokote mayozo ki mais ça eloti le contraire est idée iye ba ko bayola mobali na mbetu si tout ça la kichana loko pona na kanda pona bino mibali na basi yeba ko baola mobali na ona mbetu mouvement nyonso oyo ko sali ko la mbetu na yo wana e pesa ka papel lengi ko ka sete ko sa mouvement mo bobia mbayo ke lengi ayo ke lengi no la sabe ndeni baola mobali na mbetu OK na ye bien là
Le qui tu nous a répété. Le qui tu m'as répété. Cause à makasi te sur une nente. Zala pété. Quand on balola, ok non ma lembe. Ok non la brutalité te. La brutalité te. Que non la douceur. Balola papa. Siba papa. Yoka papa matela ka yoka papa mukomo so pe yo lala papa mateli. O mateli papa wi papa lala yo ngam no siba o lelo. Lelo tourna nga. O mateli papa ko siba papa ki to ko manser papa li catalysma. Et puis tout ça la bongo photo évitera mingi ya biso ba fille. Manzaka milai te. Manzaka vraiment milai ça la bien te. Pourtant on ko tsa musapina libolo ko sokola. O ko mutu mususu moi la vernis so lima ki o bien te. Pas et que zokson ninga libolo. Ndeko zokson la carte. Yo yebate. Oyele ba okatongo sokola. Ou soit ceux qui va sibi ba bokelo makidi. Oyoka makidi on ekoto na kata pota wana ozoki oyoka ngo bangi oswa na sali bolo. Il faut éviter mingi. Ba ba placage à milai. Na kati kuna isala tomona ngote. Omona lokolo, omona libele. Mais na kati ya libolo kuna mona na raté. Et ba na raté forme na ngozela rani na ninga kati. Le temps où on libolo, il faut être prudente. Zala vraiment prudente pour yo linga placage tiawa. Le temps où on coach musapina ninga libolo, il faut y ba ochango position nini pour que zo kisaote. Ochango tamba mikuse et moi limite mo e facilité yo coach musapi yo baola musapi yo bimisa la saleté na kati yo boka mai. Et les calcate, pardon s'il te plaît. Ce qui m'a cassé spécial la bien. Et puis zo kisaba papa. Moi on zo caresser mobile nozo simbaye, moi de reka linzaka bocha, moi na papa zoki. Tant ozo fiba likata, tant ozo sisé, non ozo kitambo ozo simba mabindi. So c'est le rare kana misapi. Pas ezo kisi papa mabindi. Monte elenga aussi besila. Elenga aussi besila. Faut elenga aussi bezalaka. Pas boyoka ni mosno mbali bosibana. Il faut vraiment bosibana. Il y a aussi un jeté. Bon ça là on va jeter babilo abongo. Donc ça me sengi mamba aussi bana mama fongwama. Pesa papa libolo na eza yote yo bomba ngo pona. O passer na biso ebisenga ka to se amwa bengenga oh ah ma sœur mamulo solo bina yo ki me biso passer ça pekisa biso oh tim ko to ko bala ya yo pasteur kuna so simba mo sina azo bete ba 4 5 ah passer ba dobere yo zo kangi motema obite mo na ngana beto siba na te kundeza wana pasteur alobaki yo bombi sekele mama ko bomba te pesa mobile no libolo elo mbali musoso sibi yo o pousser le ballon mbang po ayoki goût ayoki bien ayoki goût yo va pousser yo aussi a balomba mba yo zo bomba libolo ko musuku de bongo za mai na otu kitoko te yo zo bombi ngobi pasteur ko talobi te mko doziba ti mko bobala bozo bobala après 5 ans mba lona zo mbonga après 5 ans osuka wapi oboma kama mba lona baswafi ya mambo poso aussi besoin makasi yo boy ko pesa mba lona libolo baboya kate eloko na bate ya biso ngotine l'église. Ata mobala wa salo mabe ata mobala bimali banda so sengi libolo pesa yesi ba mususu na nzela ko siba wana mtelefone lo makambo mususu na nzela ko siba wana mutesa ke kanda papesila siko yo matama ngume yo kangi kanda ngi ba monu yo sa danger lo kwa oza na poto to pa fundi sidi so pe angola to ke mboka nini oyo mono danger olati pantera jean olati kola lo kwa ngao olati kalesona cycliste ozo pantera jean o cheli kolo ya wali bolo tretakin ebe tumba musubi so kabola ba bundi bazo wala ba 2 et 3 nini simba no beto ko papa na confia o kabla nini papa bozo wala ni wo so ba ko puta biso ko bazoba ba ko lo bade nje wazo wala bolo lika bo simba na bino azambe mo bozo la bomba ngai ya ezo simba lo boko ya bozo wala nini na mobali na yo o te koma Chef d'Angoma de moi, abi chef d'Angoma. Yo na ebiti na ebi ke chef d'Angoma yo benga na pour talaka yo international.
nalela bino ya trop naolinga bino mingi vraiment susi nanga ka eza botika mibali na bino basiba bino nalobeli fiyo nanga bimama tembe basiba yo eza nini yo matira bulingo yo matira libolo yedango dini za bobota mnoko ndeti ngandi zo nkati zo bona bota mna mwasi nane lengi nane sengonde nzamba sala nga mwasi atanza mabande mukini 1500 fois na zara mwasi on dit que tsomo kutene mobala bien pena bosiba siba nga kitoko yo sana siba nikati zo la aigle noire foza mobali bopikidiki bokundu banzoto wabo sala dona ne lengi wana ndengana za ne lengi wana ya linga pe bino bandiko nga basi boza ne lengi wana ça dit ce singi mambo siba na fungwama initila okanga nzoto po matière bolingo to matière libolo yo yebya monte basala ngoyo zalate iyo kuti na mukili déjà nous avons ba kuti de basali mwasi fongola basiba ba kota likata basiba yo zobo elo wayo okutona mu nzambe sasa lela bono nyoko le ndio na mobali yoko en tout cas pardon vraiment pardon ce c'est que bosiba botika ba papa basiba ba se retrouver au monde papa bimasudi bandate yeke za asute o comprendre mikolo na kiti esprit po abike ata la bimina ke musika sona zongi mosta ngapi melanga libolote mosta ngapi sanga libolo na siba kitoko donc ngwana vraiment mingi kana donc ngapi na rana bi ba mama et puis ne ba papa ba biye ba ko siba avec stratégie faut une stratégie au dobe ya onde ka sala bien na esa ka bino mbali ba bino bala biso te bala ande libolo pour onde créer le ba mamu na kata pale ya onde sala danger ya onde botolo ba femme ba na ba bébé nalela bino fort nalinga bino ya trop ba fanatique nyonso na éclat zola aigle noir mais balinga ngoma nga bina linga bina lova bino ya trop to benga na chombo yango kandi sala bien ba encouragement en tout cas bolimbisa nga bandeko na nga basi na mibali esika nyonso na beti liba komonike le mabe bolimbisa nga naza mutu na droit erreur mais oyo eza l'essentiel ezaka ato solo la na betele bino lisolo libolo na likata yango wana kaka tolakisaka mambo nde ezalaka en tout cas nalela bino fort je vous love ya trop naomona bina grand cameraman nanga moko nabi de moi-même grand caméra privé kabi mta filma yesu akufa te azali abi tatu bindi tatu de moi mbala ke bandidi mbala libanja tele mbala mundu likata mwindu likata soko frappa ngaye atoma la bino ya trop on est un cameraman nga yende mambo yini tasani kezo la zala na bona ngozo limeo na yo niketo baki azali kata munene azali kata chocolat te azaya batu Pourquoi c'est vérité? C'est la limite par rapport à ce que bombardé. Mais on est là dit. En tout cas, na CPL, merci beaucoup. Na confiance dans votre sangane fait zola aigle noir. Babi s'abonner na kata grâce ngalo TV, na kata grâce ngalo TV de se retrouver, na kata grâce ngalo TV de kuta mamba minene, okuta basa ba bassin lora babi so bandiket zola, basa mwindu di, bazui wapi. Nulle part. Kana kata grâce ngalo TV. Ko luka n'ont pas été. Na kata grâce ngalo. Yega ande maam yega ande bendele ngala nga mona nzungu ça dit grâce ngalo vimina ndenga kati ya nalela bino ya trop nalela bino ya lova bino en tout cas je vous love na pesa bonjour na